Na komi ti liboso ya CG yende muto ayebisa ke na yana yeko yebisa likambo. Na komi CG autorisé ba diprocré. Bakanga ngai babetanga babandi ko betela ngai liboso lupango na ye. Bazwi biloko na nyonso tout. Mbongo, téléphone, tala ndena tikali. Responsable père de 12 enfants. Tala ndena za. Il a mal à nyonso tout. Les attaques que CG a la quitté. Adivine à lupango. Un responsable comme moi. Hein? Ngai, aza victime na 2011. Na élection 2011, pour na tinda ki biloko mama chika na mbujima pour na élection. Yena Félix. Bakangi na stamina de l'ifanga him. Un mois na 3 jours na la numéro ya communauté internationale ya CHR. Bakangi na sali na ANR 2 jours. C'est quoi Kingaka Chobanda bakabanda ke na balobi ke naza très très bakendo tumba ngai. Naza. O komia grâce ya banani. Ba JR tango bamoni bazokende na nga bazobeta ngai. Ne bato ayeko sauver ngai awa. Bato ba sauver ngai eza cadre républicain no bazaka liboso ba Marthe. Ne bazunga ba yeba vandisi ngai tala ndenge naza. So wana koloba nini? CG ye moko nde muto aza responsable ya makambo nyonso oyo. Eza muto mosusu parce que soki amonaki te eninaki ezalaka mosusu. Soki nga mwana na ye epai ya papa nakimi bitumba na te kotala ndako ya papa papa koyebimisa ngai baboma ngai. Nazoloba na mama. Naza na famille oyo eyebani ya mukenge shaka handa mbwebu. Lunda wetu akufi na mwena na chikapa. Babomi ye pona IDPS. Grande sœur nanga babomi bango na Louf pona IDPS. 3 frères nanga babomi bango na mbujima ya bu portant et pas moi gasage pona IDPS. Ngai lelo nazavoye lokolo moko eza masasi pona IDPS. Lelo ngana komi traite ya IDPS. Récompense ni en tant que patriote congolais. Un patriote a 5 salaire te mais à 5 récompense. Récompense ni on a eu de pèse. Naza étranger, je suis originaire de Kabeka, moi, de père et de mère. Maman n'a pas mon compte, papa n'a pas mon entame. Ceux qui de l'obispo, va pouvoir faire la bisobo. Et bon, vous le dites là, au salaire de donc, Marga, Olingo Zoapine. Dami, Nami, je n'ai pas vu ceux qui ont été mon lieutenant. Olingo, mon endroit, vous avez tangane Tinyoka. C'est comme tout le monde soit à pouvoir, aux attaques à pouvoir, aux attaques. Ok. Na komi ti liboso ya CG yende muto ayebisa ke na yana yeko yebisa likambo. Na komi CG autorisé ba diprocré. Bakanga ngai babetanga babandi ko betela ngai liboso lupango na ye. Bazwi biloko na nyonso tout. Mbongo, téléphone, tala ndena tikali. Responsable père de 12 enfants. Tala ndena za. Il a mal à nyonso tout. Les attaques que CG a la quitté. Adivine à lupango. Un responsable comme moi. Hein? Ngai, aza victime na 2011. Na élection 2011, pour na tinda ki biloko mama chika na mbujima pour na élection. Yena Félix. Bakangi na stamina de l'ifanga him. Un mois na 3 jours na la numéro ya communauté internationale ya CHR. Bakangi na sali na ANR 2 jours. C'est quoi Kingaka Chobanda bakabanda ke na balobi ke naza très très bakendo tumba ngai. Naza. O komia grâce ya banani. Ba JR tango bamoni bazokende na nga bazobeta ngai. Ne bato ayeko sauver ngai awa. Bato ba sauver ngai eza cadre républicain no bazaka liboso ba Marthe. Ne bazunga ba yeba vandisi ngai tala ndenge naza. So wana koloba nini? CG ye moko nde muto aza responsable ya makambo nyonso oyo. Eza muto mosusu parce que soki amonaki te eninaki ezalaka mosusu. Soki nga mwana na ye epai ya papa nakimi bitumba na te kotala ndako ya papa papa koyebimisa ngai baboma ngai. Nazoloba na mama. Naza na famille oyo eyebani ya mukenge shaka handa mbwebu. Lunda wetu akufi na mwena na chikapa. Babomi ye pona IDPS. Grande sœur nanga babomi bango na Louf pona IDPS. 3 frères nanga babomi bango na mbujima ya bu portant et pas moi gasage pona IDPS. Ngai lelo nazavoye lokolo moko eza masasi pona IDPS. Lelo ngana komi traite ya IDPS. Récompense ni en tant que patriote congolais. Un patriote a 5 salaire te mais à 5 récompense. Récompense ni on a eu de pèse. Naza étranger, je suis originaire de Kabeka, moi, de père et de mère. Maman n'a pas mon compte, papa n'a pas mon entame. Ceux qui de l'obispo, va pouvoir faire la bisobo. Et bon, vous le dites là, au salaire de donc, Marga, Olingo Zoapine. Dami, Nami, je n'ai pas vu ceux qui ont été mon lieutenant. Olingo, mon endroit, vous avez tangane Tinyoka. C'est comme tout le monde soit à pouvoir, aux attaques à pouvoir, aux attaques. Ok.
na komi ti liboso ya CG yende muto ayebisa ke na ya ko yebisa likambo na komi CG autorisé ba di procré bakanga ngai babetanga babandi ko betela ngai liboso lupango na ye bazwi biloko na ngai nyonso tout mbongo téléphone tala nde natikali responsable père de 12 enfants tala nde naza bilamba na ngai nyonso tout eza te ke CG azalaki te adimi na lupango un responsable comme moi ngai aza victime na 2011 na élection 2011 mpona tindaki biloko mama chika na mbujima mpona élection ye na Félix bakangi nga na sami na Delphin Kahimi un mois na 3 jours na numéro ya communauté internationale ya CHR bakangi nga na sali na ANR 2 jours sikoyo Kingakacho banda okenda balobi ke naza traître bakende otumba ngai naza okomi awa grâce ya banani baJR ntango bamoni bazokende na nga bazobeta ngai nde bato baye kosauve ngai awa bato basauve ngai eza cadre républicain no bazaka liboso mama Marthe nde bazwi ngai baye bavandisi ngai atala ndenge naza wana koloba nini CG ye moko nde moto aza responsable ya makambo nyonso oyo eza moto mosusu te parce que soki amonaki te eninaki ezalaka mosusu soki nga mwana na ye epai ya papa nakimi bitumba na te kotala ndako ya papa kobimisa ngai baboma ngai nazoloba na mama naza na famille oyo eyebani ya mokenge shaka ha ndambo ebo lunda wetu akufi na mwene na chikapa babomi ye mpo na idps grande sœur na nga babomi bango na lufu mpo na idps 3 frères na nga babomi bango na mbujima ya bout portant epango eka sage mpo na idps ngai lelo naza boye lokolo moko eza masasi mpo na idps lelo nga nakomi traître ya idps récompense nini en tant que patriote congolais un patriote asengaka salaire te mais asengaka récompense nde nga naza nango na idps naza étranger te je suis originaire de kabeka mwanga de père et de mère mama nanga aza mokontomboli papa nanga aza mwe na ntambo soki lelo biso bakolo pouvoir bazosala biso boye ebongo motu lekizela bakosala ndenge nini donc marga olingi ozwa pine na misu na bino soki oyaka te mo lieutenant olingi omona ndenge bazobetanga neti nyoka siko mutu mosusu oza ta na pouvoir oza ta pembeni na pouvoir ta kozala ndenge nini okay